Bonjour, bonjour, bambo te na mine belé, bino nyo sisi ke zwami bino ba landi ya doudou montiri télévision, aye si ke zwami bino nyo so. Donc, nga ya bino na ye li soukanye na misa na koloba, bo pe saranga mato yu na bino, donc yu bourgeois, oye singeli ya motu ya po na bino, donc hasard e zal rate. Donc, tongo ya le pe sami li biso. Naza pe nga mo kote, naza na papa Alain Kabongo. Papa Alain Kabongo, bonjour papa. Bonjour maman Didi, et sengo li susu yako kutana na yo, na emission na yo oyo, ndengo mesana ko benga biso, tango nyoso ko benga biso, toza toujours na plaisir yako te ko sepelisa ba telespectateur na biso to balandi na biso. Ok, bon papa Alain Kabongo, na yebi mbala ya mi balé o na ebeko ya mbayo to lobelaki mais na uta ki suko solo na lisusu awa li kambi ya infidélité er bat ba komeni nga tellement ma mingi nga na bi non papa Alain Kabongo kota ka vraiment la profondeur ya marambu ya boye ye maramba boye la musaka e donc na ba ki suite na ngona o préféré donc to partager moi mon ke na yo donc to ko ki ko continuer ko lobela li kambi ya infidélité. Oui, merci. On choisit vraiment thème moko ezali malamu et puis important o ezo sala ke ba couple ebele lelo ba kota na kati ya ba désordre moko oyo ezaki inattendu à cause ya infidélité. Bon, infidélité ça tellement vaste, tellement costaud. Donc il point o ya makasi pas si to rotele mi sa makona na biso lenge to telemi awa. Mon boulot au réseau les camingi n'a boulik désordre donc tous ceux batte nani azanani moi si azoiba mon bal y azoiba t'auras nommé la nani t'auras su que c'est la mo wapi mais quand vous êtes sur mon ke. Oui merci t'as coquille colombé la nani infidélité t'es sans que t'aies mes cas expliquer na balandi infidélité d'abord ezani infidélité muta kwe kozalaka infidélité na kati ya couple te koza na ba domaine ebele mutu a manifester infidélité mais a toujours le balance na kati ya domaine ya ba couple po oyeze mission bolingo. Alors infidélité na kati ya couple ezani ni elingi koloba ke na tango wana moko ya ba partenaire entre moi si na mobali azali susu na confiance ya muninga na ete soit moi si azali susu na confiance ya mobali na ete to mobali azali susu na confiance ya moi si na ete esengi ke a connaître commettre infidélité. Or eza déjà eloko moko e wuti na kati ya mutema e ye na nzela ya likambo moko boya tali ah mobali oyo c'est kakosa ngai c'est qu'à salinga boy c'est que ils en a du kambumo na sima donc cause eyaka tango kake sika makambo ezali no mona ke emema babilo kondeti ya ba infidélité. Bon na uta ki dernement ko partager mo lo rumro boy na maître Sbo Mangambi SBO espace M bon to solo la ki on mo mingi mingi eyaka ndenge nini ozomona o yaza na confiance ya oyo o pas na confiance ya oyo. Mais na kati ya wana bazo vivre ce qu'on assemble. Mobali ya zomona kolobela moi si ba vérité ce sont la moi mke passe. Moi si peuple le mobali ba vérité za moi mke passe mais semble likolo assemble. Donc na se ya ngo bazo tonga infidélité sans le savoir. Koko sa ngo ba peut-être ba lobela ngo likambu azomona ke non et pas partenaire na ye o ya zo vivre eza ya ngote. Même ma oyo pe musukuna eza yango te et memi bango na kokoya na likambo oyo ya infidélité arumi ko tricher muninga arumi ole pa kenda ta musika papa Alain Kabongo azoko ko kokeni musika te azaka tout autour ya muninga li solo oyo likambo na zo ta histoire vraie o ngamu ko disant tu vivre na bat o baza ba proche nanga moi sa zo yiba mobali mobali pa zo yiba mwasi ce qu'on toujours qui est de wapi na proche peka ka oya mobali na ye donc ayaka na ndaku bayamba ka ye baliaka bamelaka basekaka ya lobi o mobali na ngazo sala makam ndenge sengelite mobali na ngaze compétent donc ina makambo yo boye donc itango ba koma na moment louange na adoration donc mobali akoma ka bien te donc asuka kata na kanandira est-ce que ya ngonde ko sala mwasi a commettre ou pas. Merci maman.
au lobby vomé le gomoko ezaya motuya au moni na kata couple ce qui vérité za société yangwe ko tinda batu na babiloko wana au moni toza batu esika mabeza ali to likambo ezali fo boluka boyeba source ali kambo ezani ni tokoko sala ndenge nini poto remedier yango ole ya ko sala ba hypocrisie na sima ya likambo wana donc eza moko pe ya biloko yo lobike ezo mema infidélité surtout na kata couple maintenant au moni déjà que partenaire na yo na niveau ya moment na bino ya ya louange et adoration yo zo komate donc yo zo bina vraiment bien te na louange na yo ndenge sengelité mais yebisa partenaire na yo talanga na lingaka boye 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 mais na kata louange zo komisa ngate donc sala tout tout ça tant que batu ye pa koluka abode fo na ngeza nini eza boye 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 po omoni biso ba mibali ndenge ka mokile lo ba mibali ba tonda rater d'autre part peut ba baloba ngo ba koza na bona raison na bi d'autre part na lo bi d'autre part batu baloba ngo ba koki koza na bon pe na raison mais eza vraiment raison te parce que bilo mususu e komara na moi ba spiritualité na kati wa mona e komie lo mususu mais tant yo déjà oyebike moi si yo za na e partenaire azo mema yo vraiment à niveau ya louange na yo te mais comment c'est possible que commettre infidélité à kobimana camarade na ye o aya kapé na nda kubozolia donc un ozo pesa pena moi sino valérité luka oye bake tala likambo eza boy boy ndenge wana ukomisa ngate luka o ameliero tout de boto boke ko luka papa na ngale kabongo oyebi marambo eza mabe makasi ya mobulu o ngala benga ngo donc e bebi sa makambo bobandi relation na bino donc na bi pété bandé ko na ngai ba o bo misana ko komelanga ba o ba mesbo misana ko benga to lo wango esa nini est-ce que na bi te soke loko ko ko salama moi si ou bien mo bali avant bala moi si et c'est faut mal les kana nous pandi ou pas po marambo yo er na solo na bango mo bala ni moi si na nzela a proposé donc dès quand msa les senga mbang pe ma mère ils a qui pe mate ils ont un peu normal quoi pour ça une chance ya moi si a bali a tena nda ku 100 ata la mpandi vraiment 100 alongola kwanga ali akasa donc ya mimi makama ngondenge ba église ba loba khanenge mon papa pasteur Josué Muto kakara nenga lo barabi foro tosa donc ya tosa ki masolo ango bako mabwe moi si azomona makambu eza ndenge ezala kite oui katite nenge ezala kite donc makambe komi mobulu moi c'est ko découvrir mobali lo lenge ya likakate donc selon ngana ko comprendre moi mke za ramo important ya ko solo la moi ne bandeli ata bokoti na moi ba detail te mais muta me kamo mke ko comprendre ata la ke non o eza mulai ya singalanga te ou bien o nde yango nyo sonne joue ka rôle to lubaki yango pe ne bandeli merci mama to meka ko lubango ne bandeli tant to bandi makambo ya bolingo e bandaka ndenge nini na be mission ele ka wana peut-être va te ba comprendre ba bisote bolingo nyon zo fo ye ba source nango e bandi awa parce que moni e logo ka okute na ona nzela bo pa o lokoti yango oyebite tamsu zelo eza na kati tamsu su eza na ope ya kopola tout ça donc nyon so ane eza ba defo o eloko nyon so fo planifi yango okoza ate mba moko longwe na 0 komi na 10 fo banda na 1 2 3 tio ko koma na 9 10 apres o mati donc yango pe eza moko ya ba defo ezo sala ba yango to lobi tant to lo ba ke temo eza tellement munene elingo lo baki ezo ko englober makambu ebele lelo même tazo ba conflit eza na kati ya ba couple debi ya makambu ezo za souvent infidélité on a kati infidélité ano mona tam sou deux fois bandaki pe na ebandeli ya bolingo kandenge mama Lydia utolo bake o lokotino na balabala na pressé yo monika ke non a ezana ngo pete ni c'est ta la qui bien te ah c'est ça malgré une andela mais aux autres la boye ata ko comme na niveau ya kolongola kasa ko ngate mais ta la la nous pe bien monsieur ngo pe mama Lydia si tu ya mibali etonda rapé rama monsieur mibali nde ata wo mona vuma gobi eh momio a danser mais si quoi, il y a un problème, problème, ma casse.
moi ça képe musika ta keka ka pembeni po ye mobali maramuza ya kokate moi ça le bazo komisa été azo sale loko moko te nini moko te donc problème maka souvent les a yango parce que moi ça ça là nini bon maman li dit token de paix et pas est-ce que moi si tanga mona ki ke mobali yango azo komisa vraiment na louange na yo wana te ameka ki pe ko approcher mobali yango po ebise ke no papa et si quand on a linga gavumano makino on a linga kokata yo vuma banzembo ano zote langa ya ngote pona bina ndena zaka wana est-ce que yebisa kiye bon nyonso wana soto zongi su ne bandeli eza peso su moko ya ba vérité. Ah oui, problème, il y a ma casse née à moi. Moi, si Amoni Bongo Amélie, Mobali Pé a yébi ba défaut na yé. Ola za la clair envers moi si. Effectivement. Or, qui a yébi te so créé problème, mouron a se, il y a ma casse. Ou le loco détruit bango, relation à bango semi balé. Problème ma casse y a moi. Donc, oza ra vraiment important na biso batu ya koulo, banara ba vérité, ya koso la ba vérité. Donc, faut koso la ra nyon so na relation. Soro ki mouni nga soni, pas se koza la yanan. Ya yo mo ko maman. Ou de pense mbon na e belé. Moi si na yo. Le lolo mbon komi ko regrette mbon wana faute ya nani, nana bimi soba. Pendant que ma fille va me sentir avant ma fille, avant ma fille, n'est-ce pas bien ma fille à chaud. Yombo, on a regretté, il y a ça, il y a regretté. Il y a continué à toujours parcourir. Parce que, bon, on va dire que tu as bien intérêt. Ah, mais oui, on continue à parcourir. Il y a encore regretté, bon, on va dire que la famille, on a la balle qui se chauffe pour la moussa, pour la grade. Oh, pauvre 2023, Kalamingi, te, ma camoura, plein ça, il y a ça, mon leka, keba. Et puis, à ce temps, on a le bique, oh, on a déjà master nanga ça continue d'agualibala. On a pesa bal. Eh, nana tiga. On a ça la marampon la bat. À quoi que ce panané peut n'importe qui. Mais tenir compte de babas. Mais si maître c'est bon habi, il faut se la vérité na ba camarade na yo. Au moins le problème est comme lié lelo oyo. Donc il faut l'anga, il faut revendre pour solo l'ango. Vraiment. Il y a comment ils font la divorce. On a un ressort l'ango, on cause ça est soutenu. Et surtout que ce bas ça l'est peut mariage à commune. Commune pas divorce à n'est pas touté. Infidélité zoko baraka. Si ko to sunga bandeko ba komela kinga bandeko bandoko lo bana bisu ba opi ba bongami de sa makola nzela. Si ko to sala ndenge nini. Ba vandi sa bango ba lobela bango vérité ou bien ba solo la ou bien ndenge nini. Po ba koma rabisika ba tumi balé soni za la raté. Mais comme makam o ya vie ponga la benga ngweza makam ba vie. Oui, eh bozo kana soni ba na ndem ba ka ko sibir. Et surtout mi balo bazara na mon ba problème on a ko ningana ba taka ba zemi jete ba buta rabasi. Si ko mon soto la ka kenga la zemi mara zemi. Mais ngamo ko pona si retrouver exacté. Oui, vraiment. Eza batu o baota la binote mutu ba sibira ngo ezaka bino moko na bana nde balobaka tozwa mwa mai to chana kati ya 20 po mwa 12 ezala bokutana d'abord bino mi baleso bo monike kokutana bino eza pasi soki boza peut-être na ba parent to ba cadre to misaka obenga ba parent to ba cadre ba parent si ba lemba donc so ba parent ba lembi ba koma fatigué parent mo pasan na ba problème. Attends un pasteur, on a un problème. Allô papa, il est pas en train ma cam. Effectivement. Pourquoi pas te causer parce que ça m'a ramené sur Bissomo. N'a pas tout dans l'obaka. Bishopé, tu as l'option n'a pas parlé. Ah oui. Mais dans l'obaka. Ba pareil à liboso ya couple ezana no yo mwa sina mobali normalement avant bo kende na ba o alibande ezana yo mwa sina mobali parce que ceux qui boye ba ki ko se comprendre makam na bino bando ko ma facile boza tout temps na temps on kende luka ba parent te ko bo na beauté bo mona likambo eye me bo résoudre ngo bino moko na facilité donc ba fanda na bango mi balé batala défaut ya o ezawa pi défaut ya o ezawa ba mekana no ko s'arranger. Mais qui peut s'arranger, sauf que c'est peut-être l'hôpital, banine. Pour que je ne sois pas à l'hôpital, je suis à l'hôpital. Je suis à l'hôpital.
Kende luka moyen ba faire soigner yo tout ça ozonga vraiment na bopiki likiwana. Pour moi si akendaga libanda te po infidélité eko bagate. Bon. Wana nan conseil a diboso na kokai kolobana bozonga bino mibale bomitala defo ebuti wapi bobongisa. Likambu nyonso ata ya mabe babongisa nan. Soko simbite neto weba étape ni toko kolanda. Lo wa déjà ba parer derrière ba si ba lemba na bango bien siko. Bakoma déjà cassé. Les Cameroun la boutue na molo bi la père spirituel nga or que bosani yepe azan ba problème kili tant que mutu. Donc ezan la confiance na yo moko donc er mobala zo ki volonté ya ko bala moi si ya ko honorer donc bo solo la ki peut déjà bien. Donc comme na ma solo a quatre le bo pe sa na ton pour na ko solo la boko mi ko ka na son bozo bo mabana. Ba ba nyo ko ma loko la bana ba za la raté. Er le lobi boko panza na papa ou bien mama bana ba ko mi ko telengana boku fite me bakomo kanga bana na bino bandoki donc bo sale fort ya ko solo la bien o eza ya makasto ko ki ko pesa bino yango wana donc le reste ya maram na bino nyonso o bozo na ngo besoin ba detail comme conseil soki bo bengi na numero o bozo mona le bozo solution na bino o esengeli soki eza maram ba spiritualité balobi nzamba za la kara moza na ni balete soko contacter li di ma voix bisika tia makolo o romon la nzambe ya bien donc ko za papa leka bongo. Ah, donc il m'a dit colo y a ngonga. Si quoi, moi deux ou trois personnes, et puis qu'il y a notre souki a raté ça tellement. Moulaï peut mouner ne makasi mingi. Si il y a une fidélité, donc moi deux ou trois personnes. Oui, merci. Na sepeli bambote pe toko atozana na janvier, ba bonne année na balandignon so. Ya YouTube ya Dudu Montiri bo s'abonner boko zangate kozwa makambo ya malonga obo bandozo wango tangu nyonso surtout na trancho ya nzungwa bilengi avec mama Didi et bombeli bino makambo belé soki boko rester vraiment fidèle na programme oyo bino mbo mona ka oyo koya bambote na nga d'abord na madame mama Orjika Bongo bambote sans oublier les pasteurs oyo tozo sa na sia makolo na ye je souhaite ça kala. Et le monde a l'ingomba mobimba bisika tozo ko encadrer na ba couple nyonso auto encadrer. OK. En tout cas baza na bonne main parce que batu ba encadrer bon ba cadre bon vraiment na boyebi onkolo a pesa ba. Ah oui. Balandi ya Dudu Montiri télévision donc boza la kaka bino donc nga penza ki nesengo mingi ya ko partager na bino oyo. Ou t'as qui vraiment pas abattu ou vraiment bas à la rana bas problème qui donc quand des bisons sont abattus à Makambu donc qui tolé mbanate quand des nakomaka tolé mbanate tous à la zalakaka donc n'aibi nakopé sa baignon so oyanga bambote ebele ya bino yango wana balandia Dudu Montiri télévision donc nazo mona Orline ma voix Winnie ma voix Lost du village balobi tatou Stevie Kaninda ma copine Mucho Pirozi officiel donc ibabi yango na bunda Kalenda yaya Eko Simba Sbo Mangambi Yangwana Christian Banzolo Balobi Banzolo Soda ya Tongo Yaya Lende Salakaka Bongo donc plein de gros bisous donc na ba oignon so yangai ceux qui te bandit liste oh boleki tellement moulaï donc yabino yangwana.